Psaume 22. Nzambe na ngai mpona nini otiki ngai? Azali koganga epai na yo, kasi ozali kobikisa ngai te. Nzambe na ngai, mutu boyi nazali kobelela yo, nakoki kofanda nye te mpo yo ozali kondima te. Nzokande obele yo moto ozali na bokonzi nyonso, yo Nzambe ya bosantu. Bato ya Israel bazali kokumisa yo. Bakoko na biso batiaki mitema epai na yo. Batiaki mitema epai na yo mpe obikisaki bango. Babelelaki yo mpe olongolaki bango na boumbu. Batiaki mitema epai na yo mpe oyokisaki bango soni te. Kasi ngai nazali lisusu moto te, nakomi lokola motsopi. Bato nyonso bazali kofinga mpe koboya ngai. Baoyo nyonso bazali komona ngai, bazali koseka ngai, bazali kosepela mpe kotiola ngai. Bazali kolobana amipesi na Yawe, ye moko asalisa ye, mpe lokola alingaka ye mingi abikisa ye. Yawe, ezali yo moto obimisaki ngai na libumu ya mama, yo moto ofandisaki ngai nye na ntolo na ye. Banda na botama bapesaki ngai na maboko na yo, banda libumu ya mama na ngai. Nzambe na ngai, ezali se yo, ozala mosika na ngai te, mpo pasi ezali koyela ngai. Mpe moto oyo akoki kosalisa ngai azali te. Banguna ebele basindi ngai lokola bangombe ya mibali, lokola bangombe ya mafuta mpe ya makasi. Bafungoli minoko na bango epai na ngai. Bazali lokola bantambo ya nkanda, balingi kopasola ngai. Makasi na ngai esili lokola mai esopani na mabele. Mikuwa na ngai nyonso ebukani-bukani. Motema na ngai mpe nzoto na ngai elembi mpenza. Ekomi pete-pete lokola mafuta. Okomisi ngai pene-pene ya liwa, mongongo na ngai ekauki. Soyi esili ngai na monoko. Bato ya mabe basindi ngai lokola bambwa, banguna na ngai bakangi ngai maboko mpe makolo. Nakondi mingi, nakoki kotanga mikuwa na ngai nyonso. Banguna na ngai bazali kotala ngai. Bazali kokabola bilamba na ngai, bazali kobetela yango seke. Kasi yo Yawe, kozala mosika na ngai te, yo ozali makasi na ngai. Yaka noki kosalisa ngai. Batela ngai baboma ngai te, mbikisa ngai mpo bambwa elia ngai te. Longola ngai na maboko ya ntambo mpe na maseke ya mpakasi. Ondimeli ngai solo, nakoyebisa bandeko na ngai ete ozali Nzambe na biso. Na kati ya lisanga ya bato na yo, nakokumisa yo boye. Bino bato botosaka Yawe, boyembela ye. Bino nyonso bato ya libota ya Jacob, bokumisa ye. Bino nyonso bato ya libota ya Jacob, bokumisa ye. Bino nyonso bato ya Israel, botosa ye. Yawe abwakaka bato ya mawa te, ayebi bampasi na bango. Apesaka bango mokongo te, kasi ayokaka bango ntango babelelaka ye. Yawe, nakokumisa yo na kati ya lisanga ya bato, na miso ya bato atosaka yo. Nakopesa yo mabonza oyo nalakaki. Nakobenga bato bakelela mpo balia mpe batonda. Baoyo balukaka yo Yawe, bakokomisa yo bazala malamu seko. Ya solo baoyo balukaka yo Yawe, bakokumisa yo bazala malamu seko. Bato ya bikolo nyonso bakokanisa Yawe mpe bakozongela ye. Babota nyonso ya mokili ekofukamela ye, pamba te Yawe azali mokonzi, ye moto atambwisaka bikolo nyonso.
bato nyonso basengeli kokufa mpe kozonga na mabele. Ata bato minene ya mokili bakogumbamela Yawe. Bato oyo bakoya nsima bakosalela Yawe. Batata bakoyebisa bana na bango sango na Ye. Na mabota nyonso oyo ekoya bakosakola makambo Nzambe asalaki mpona kobikisa bato na Ye.